Frère Lévi Zangou a outi que celle sa conférence de presse mon néné, ou a pu annoncer dans la salle Yanzambi, News Pebané Yanzambi, album né à Sikana, combo et avertissement. frère levier zango mwana londres asalisaki conférence de presse lelo na gombe mpo na koanonse sortie officiele ya album chrétien na ye na nkombo ya avertisseme liboso ba, ya bacronikɛre ya misike bajournaliste batunaki ye bakestio ya ndenge na ndenge mpe ayanolaki kitoko frère levier zango aprofitaki na occasion wana po na kopresente ekipe ya bandeko oyo bayebaki na ye awa na kisasa mpo ete ele mosusu eza na balondon mpe bótala ndenge docter adrien kabuya abondelaki nzambe mpo ete apambola albome kretien oyo ya avertissema ndeko ya kongo frɛre levier zangu ayei na mateya ya sika ya avertissema na albome na ye po ete baoyo bayebi nzambe te bákutana na yesu-kristo na nzela ya banzembo oyo bondimela ngai